Mon armée numérique. Ce matin, j'étais très énervé, mais comme Batasoso Matanga et pour mon état de santé, je viens de me ménager. Malgré que je suis en vacances et tout ça, en attendant notre descente au Kasaï central pour implanter des forces démocrates pour le développement. Je me devais de me reposer un peu. Mais Kocha Moussapi est passé chez Kabouya. Sur terrain, je vois comment on est en train de saper l'image de maman Denise et ma maman dans le grand Katanga. Vous jouez au jeu de Katangé. Vous voyez Katangé bien, hein? Nous sommes fans là-bas, on a eu Katangé bien. Nous sommes beau là-bas. Comment vous allez dire par ton nom? Vous avez fait quoi? Chez nous, Kassai. Maman Denise n'a aucun carré minier dans le grand Katanga. Aucun. J'aimais quelqu'un à défi, à Misera Mukanda, que maman Denise a dit, c'est vous qui partez piller les minerais d'autres Katanga. Au quoi c'est pourquoi vous avez le général fantôme pour un privé, et mais pas néné. Pour un privé, vous avez le général fantôme. Au quoi télévision solo. Ils sont là Sony, où ils sont là Katsuana, où ils sont étalés de pesté. Et qui n'est pas néné, quelqu'un. Umukome, maman Denise, Umukome. Umukome. Hier, j'étais avec un frère à moi, Didier, qui disait chose que j'ai dit non, maman. Maman Denise n'a aucun carmignon au Katanga. Je mets tout le monde à défi. On ne peut pas comprendre. Le parti ne veut plus de vous. Partez! Sortez par la grande porte. Non seulement, aux autres, moi, c'est mon conduit, na ba téléphone le comment au téléphone comme le mabé mutu aux autres il ba audio ba voice ba dit à quoi enregistrer you a obtenir la biso nyonso comme des photos qu'on sur le matin c'est dinosaure tu vas tout ma publier. Voilà comment ça se passe. Ou qu'il retourne à moi ça mon conduit ou elle me menace. Ah yopé tout ça au pica. Où il va quitter? C'est le retour du courrier à son expéditeur. Au coton, ça peut au copika pour Maman Denise. Au coton, ça tu n'as pas une vie privée exemplaire, monsieur. Cette fois, il n'y a pas de bombe pour le président de la République. Sinon, moi, en a matière. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, ça qu'on a 4. Dans matière, nous sommes de quoi? Ta femme légitime de quoi? Comment de connaître à l'écart qui na cour constitutionnelle comme député avec 4 matériels? Umukome Maman Denise umukome. Comment intérêt tout beau sakanango? Hein? Intérêt tout au salopi tout. Vous savez, moi j'ai un dollage. Bon, tu n'as pas fini. Dès que tu as un appétit. Comme insulter? J'ai l'appétit. Je mange. Mais n'a bino. Boum. Umukome Maman Denise. Moi si abattu. Et pour ça qu'elle me menace. Ce même chose comme dire qu'on menace yo. On te dit des choses qui sont vraies. Dès qu'on menace yo. Donc il retourne partout. Et comme il y a un carré minier. Il y a un carré minier. Bien au Zumbo, on a pas carré mignon. Bosaïni na Mbushmaï. Bosaïni na Kanang. Vous avez fait quoi chez vous? Une tribu de la honte. Vous prenez les carrés miniers d'autrui. Vous faites quoi chez vous? Bosaïni maï, bosaïni courant. Ceux qui n'appellent pas pour l'embouchement étaient présents. Mais vous attendez les atteints.
Avant 2023, il n'y avait rien. J'ai les vidéos quand j'ai dénoncé. Où mon m'a dit, et puis, tu vas dégager. Tu vas dégager. C'est quoi ça? Bon, on est à jungle, hein? Moi, si à pas. Vous pensez que toutes les femmes sont des femmes avec lesquelles vous avez joué. Faut respecter les femmes comme les Denise Lekeo Tshisekedi. Faut faire très attention. Vous pensez qu'à le président est un homme compliqué, hein? Pour afin de ça, parce qu'elle a prouvé. Une femme qui a su gérer des belles sœurs comme Babiso. Faut la féliciter. Une femme qui fait que Lélo, tant le président Kabila Zaki n'a mis sous ma serre Nebele. Si vous regardez le président Fachi, il pète la forme. Parce qu'il a une femme au Zawana. Une femme qui lui apporte la sagesse, l'intelligence. Une femme qui est là pour lui, qui lui explique quand ça ne va pas. Non, papa, awa, il faut beau, papa. Parce qu'elle est avec nous dans la population, elle sait ce qui se passe en vrai. Tu penses que non, toutes les femmes sont vos serpillères. Il faut faire attention. Et Zambalo Souka. Ma des camarades de Tamkete. Naïba, c'est quoi ça? Oh, elle me menace. Tout tu vas dire au monde que moi, c'est le président de la République menacé. Sur le place sur la terre. Donc, à Denise Lekeo Tshisekedi. Parce que ce qui a menacé on a un solo contre le CG. Donc, à moi, ça m'a considéré. Bana mboka elamba oyo ebomisi bato ebele. Eza na bakombata mosusu oyo baza na kati ya makala ti lelo mpona elamba oyo. Mais mpona politika ya mabe ya CG Kabui na ye pe aza na kati ya kokangisa bato. Yango esengeli tous les combattants, esengeli ba famille nyonso ya ba combattants ba oyo bakangi bandeko na bango, esengeli bosala tout mpona kopesa biso ba liste wana bazala libéré. Bazala libéré. Bana mboka bomoni garçon oyo nalakisi bino tozalaka na bango na lutte ensemble. Garçon oyo bozomona wana ti lelo azalaka kaka na ndolo combattant d'élite lokola biso, camarade na biso. Bomoni mwana oyo abetama bale pour la cause juste, pour la IDPS. Adima na balabala pour la IDPS. Et loko ikamusinga bana mboka tangu ngai combattant d'élite da solola kina CG Kabui pour soigner mwana na biso oyo abetama bala pour la opposition. L'opposition dit ba komi na pouvoir. Kabui abenga nga kuluna, abenga mama nanga kuluna, abenga mwana oyo kuluna pona ni tosengiye basala mwana opération mwana sani na bal 7 ans na lokolo abenga biso bakuluna.
tango abenga biso bakuluna abengeli biso bakuluna epai ya papa Noel Tchanyuma David. Ozobenga bato bakuluna me omoni ata elongi na bango te. Me biso bato oyo bapapa na biso bapesa ba lopango na bango pona IDPS. Obengi bato wana bakuluna bato babundi na ba maître Chabani lelo comme ministre intérieur. Kobeta ba combattant, kobetisa ba combattant, kokangisa ba combattant tango nyonso. Wana tolobiete esengele sila. Esengele sila, trop c'est trop. Kabila kangisa biso. Yo pe biso toza na pouvoir, tango tozo senga ba misala. Tokoki koloba te esengeli na bato na yo tango bato na yo bazopesa ba video ozopesa mot d'ordre epai ya bato bakanga bato nyonso wana esili yango tokoyebisa bafamille nyonso ya bakombata oyo bakanga esengeli bobima bobanda koloba bakombata na bino esengeli babima toyeba bango. Yango na saleli mokonzi mboka video oyo na yebi yo yebi makambo ete mwana oyo babete balle pona IDPS na pouvoir eloko nini IDPS akoko sala pona biso ba combattant pona biso ba militant bana ya bapapa oyo babunda pona IDPS bana ya bapapa oyo bapesa pe bambongo na bango na kati ya IDPS. Totambola na Tshisekedi le père butu na moi na mbula na yo pe Félix Tshisekedi Tshilombo to soutenir yo ndenge ni IDPS akoko yokisa ba combattant na yo soni ba combattant ba bundi pona pouvoir ba mosutile lo bakatisa na kati ya makala mondo ya tandenge basali opération mais esengeli IDPS ekanisa mwana oyo ekanisa famille na biso po mwana ya beta mibala pona cause juste pona mboka soki biso te Kabila linga changer constitution mais tango tozo senga bazo finga biso ba koloni tokotika te bitumba ekotika te tokotika te tokozala na kabu etina suka pona likambo yango nde ezolongwisa yo na pouvoir ezolongwisa yo na kati ya kiti oyo ya secrétaire général kiti wana okolonga yango tokosenga ya biso président de la République ya biso chef de l'état oyo biso toza na fidèle ata ndenge kabuya boyaka batraité mwana na biso toboyaki te toboyaki biso toboyaka te mpona kovote yo mpona kosalela yo campagne tovote yo tosaleli yo campagne ezala na premier mandat deuxième mandat biso bacommunicateur privé biso bacombattant biso bato tozodéfendre yo na bapanel ya batiktok na bafacebook mokonzi ya mboka esengeli otalela nayebi na nsina nabenga yo mokonzi ya mboka mpona likambo oyo na le 29 6e mois 2024 mpona likambo oyo mais oyebisi nga kopesa solution mais nayebi oza na bakambo ebele mokonzi ya mboka esengeli otala likambo ya mwana oyo aza hero ata lelo kabuya ngai na boya kokende epai ya bato ya opposition
déjà toza na pouvoir moye tokende na position ezate mais toza na pouvoir biso bamilitaire toza na kati ya kosouffrir yango tokoki koleka boye esengeli mokonzi ya mboka oyede biso okota na likambo oyo. Merci. Mensonge, hein? Mensonge balubo ya IDPS bokokima bobali na mboka la botoki botala nzela bino, hein? Félix Etilo na mama ne Marthe baboma Etienne Tshisekedi baboma Monseigneur Mulumba aboma maître abomi tata na ye pa ke rufuka mela kanambe po ba pese pouvoir ye na mama na ye